Oyebi ke lelo nde le jour J. Hey mama, bokobonga mwa ya pamba, lelo faut sentir bota mwasi. Et puis soki ozomona ke nazobongoso bien te, kojouer na hypocrisie te, loba tika mama nga moko nabongisa. Te mama, peni yango kaka biso peni bi ape liboso obongisi yango bi efanda nde. Nga mo daya na tie maquillage, mama, yo obongisanga kaka suki. Mata talon. Lelo kozala na se te, ezala na talon. Et puis kotambola na taxi te. Wani mama, emono? Tambola makolo, okokita place okokita, otamboli makolo, kokende express te. Parce que démarche ya talon emesana déjà na yo. Ntango ozotambola na nzela, yebake mama na yo asi apakolaki yo mafuta. Ozokende na direction na ye, kotelema telema te, parce que moto okotelema na ye akobendo chance na yo, omoni? Ya solo ya mama. Ok. Eh, Bwifi, lelo efa mona nga mama e. Bwifi, eboto na omoni mama nde na oyamba ye. Ah, Bwifi na ngai. Tika olobaloba mingi, okotoka. Eh, mama, natiki. Mpona Bwifi na okufa. Le mariage est une institution. Mama. Kende, ntango ozokende, yebaka na motu na yo ke ozokende koarracher eloko moko boye ya motuya. Mariage eza vie na yo mobile. Nga mpe nazopona Brifi lokola bokilo na nga toute ma vie. Mama, boto na omona Bwifi nde na oyamba ye, mama, nde na osotele ye. Komona ye ntango ozoyamba ye, nasi na ye sa kolobalobaka mingi te. Mama, ka boye. Wana te. Ka boye. Oyo te. Ah. Mama, bondeni. Mpona kopanzana-panzana boye, bakomoni lokola mwana nzela te. Ntango ozalaki na 14 ans, zela démarche oyo ozalaki nango, soki babengani yo na classe na heure ya examen, oza découragé neti moto ozokende na ndako, oza sûr ke nazokende zwa mimbongo ya minerval mpo nazonga, kotambola lokola dingo aganye Selemani, ozokende komi davala dava. Mama, omoni e comme mpe naa na lipapa se, ntango na okota na kati ya ndako, nazwi talon na ngai na tie na. Koyekola kodenda ebandaka na lipapa ya se, po ntango komata na talon, kodenda ye normal. Yo davala davala lokola makolo tie makasi lokola machine de guerre. Makolo mpe nde eza boye, mama, eza makasi. Eza makasi te, mozokomisa ngo makasi. Bande no un pas devant. Yaka moko. Sikoyo okóma liboso ya mobali, ozomelamela bapema boye, okanti outi esika mabe. Zala tendre, zala sûr kozozwa quelque chose. Mama, kena sourire te. Okoya kotokisa ngai, otokisi nga. Ntango okende mpo ozwi libala, héritage ekomi ya yo moko, ozobota bana, ngai ndoi te. Mama, ndimi mpe nga so nazwi héritage wana na obosana. Ozwi deja, kolobaka soki te. Kota kasi, lata talon na yo, bongama, mais évite ba asthme, pema na yo wana ya asthme. Nalingi babronchite te, koswengaswenga wana, nalingi yango te. Mais émotion ya mobali te. Émotion omoni ye nanu te. Émotion bon, ntango omona seke osopana na yo. Soki okeyebisa bokilo Brifi, mama alobi mwa champagne na ezanga te. Nini lisusu? Eh, Eliane. Nini lisusu, Eliane? Otika ngai vraiment te nasala choix motema na ngai. Obandi lisusu. Natika osala choix motema na yo. Mpo natika yo osala choix motema na yo. Na ndenge motema no ndenge otali motema no fiongo nini yango bien bien. Choix na yo ekozala nini? Mpo na komerite souffrance. Ata to tozali na de Londres mama, ezalaki boye te. Omoni sikoyo eloko olingaka koluka motu na ngai yango wana. Boni boye molimo ya masque ya vieillesse engi elata yo boye. Masque ya pauvreté eyeli yo. Hein? Boni boye buzoba makasi boye ko? Oyo nyonso bazosala yango mpo na bolamu na yo ti. Hein? Bolamu na oyo okomona kuna na ndako na ndako na yo ngai nakozala kuna. Mama, kasi souffrance eleki. Souffrance nini yo ozomona? Mwasi nini nakoyebisa yo keno ngai ntango nabalaki libala ezalaki toujours malamu. Ebandeli ezalaki malamu, suka mpe ezalaki malamu. Nani akoyebisa yo bongo? Libala moko te ekulaka miel mbala suka oyo bimisaka ngoma de Londres wana. Mbala ya suka elembo elembo elonga de Londres avenue mobimba quartier mobimba meme kote na bango avandaka bayebi deja ke eza elonga pauvreté. Mama ngai prefe alingi ngai te, yo kondima mobali nini yango jour ya weekend atiki ngai akende piscine, siko piscine wana akende ene na basi mosusu atiki ngai. Loba na nga mama, Brifi akomi ko se comporter mabe kaka ndenge nazo continuer kopesa ba rapport ou bien akomi okende ba piscine ye moko, mais Brifi asakana pe te, yo piscine eza eloko te epa na yo. Soki tondima ngai nandimaki napesa mwana na ngai, napesa moyindo nayebi ntina. Brifi asakana na ngai te. Eh? Tala, eloko ya makasi okoki koloba na ngai, omoni nga? Omoni ngai mama na yo nde nafandi boye. Naza mama oyo te ya zoba. Bilengi na ngai nazotika yango mpo na ngai moko. Bilengi ya vie ya Queen Mad eza mpo na mwana na ye. Nazwi bomengo mama, natongi. Natongi. Mama na okosa joie na ye te, nakotinaka masumu. Okoza. Yokanga. Yoka mama. Nyonso eza ya yo. Omoni laguna oyo ti nasali laguna eza mpo na yo mwana na ngai. Ngai na papa chef tozosolola. Ayebisa nga malamu abi mama ndako ya etage eza mpo na mwana na ye. Ye Brifi azwi ndako na ye, azwi bomengo ya tata na ye, yo mpe mwana na ngai ozwi bomengo na ngai mama na yo, bosangisi ba bomengo wana nyonso bokomi bino donc couple moko, bokotikalaka komona pasi te. Mwana nga boni boni molimo ya pauvreté elingi ekotela yo, hein? Yo se banda biso tovanda na quartier oyo, na ndenge obali na ndenge oyo osika okei wana osi yoka moto babwakeli ye mbasu, oti osi omonaka eno mwana wana babengani na ndako na bango mpo na nini bakangi ye na kindoki. Yo si omona yango epai na biso mbasu mpese ezalaka te, eza malade ya bapauvre. Mwana boni boye ko, arrête de rêver, c'est quoi ça, hein? Mama alakisaka kaka mwana na ye nzela malamu, ngai naza kuna te, osoblige koyaka te mwana ngai. Soki omoni likambo moko Brifi ase comporte mabe, mama moyindo aza mama na yo, vandisa ye mama. Brifi na ngai ezosimba te, Brifi boyeboye mwana na nga eza bacaprice, nazoloba yango, nazorepete yango, kitisa motema. Sikoyo namoni barapport ekomi oya mwa mingi, c'est comme ça ngai moko nakobengisa ya yawa tosolola na ye. Oye ndenge nini na transport mama? Naye na taxi, taxi etikanga ali. Ah te, wana bato nyonso na veni babimi, ntango yo ozokita bato nyonso babimi na bandako na mwa azotala mwana vie azokita na taxi. Non, toyokanaki na moyindo boye te, ayebi ke yo banda ntango oza na 7 ans oza na motuka na yo te. Ngai na kosolola na ye entre biso bamama, nasolola na ye, vanda na ndako, chauffeur soki aye akende kotika yo, pema na ndako. Ngai moko nazobenga mama moyindo, tokokutana na ye, oya awa tosolola na ye. Basolola te, nayebisi ye nalobi biso komoni mwana mwasi wana, mwasi kitoko pembi. Donc commandeur oyo ngai na kima ngai akoyi desia, donc ye alobi na ngai, alobi na ngai soki ye mokolo mosusu kanga yo nakota na yo na kati, alobi yango ye moko. Alinga ndenge omoni mama nde mosololi seke soki amoni nga ça va. Ça va, ça va. Oh maman, ya kusamba te, donc ça va. Ya akimi deja. Akimi ngai. Ngai na fosi ya. Toyebani na yo, oza mwana malamu, osambelaka na yo donc. Eh papa, lelo kosepela. Omoni. Maman, nabandi kokwa bakala. Obandi kokwa bakala? Problème eza te. Omoni ndenge eza na bimi na ke oza na ndono yango boseka na ye boye na oleka boye nazongela boye. Sikoyo te. Sepela kobanga te osepela. Omoni ka ndenge esimbi. Ah mama, olobi deja na yoki kende. Alimi na yoki kende. Mais papa ozonga heure te. Mama, nayoki olobi eh esili. Yaka mokolo mosusu likambo te. Mama e libala e papa na ozongela opesa bien. Oloti nini awa? Oloti lisusu nini na lupango oyo? Oyeluka nini? Te, na ndenge mabe te mama, na pe na makanisi mabe te, naye ka juste mpo bayebisi nga ke Elia na ye. Hein? Otransmettre molimo ni ya pauvreté, molimo ya nini? Yo mpo olapa, il faut basala nini? Moto abotama na matembele, akoli na matembele, tima ndefu ebimi yo kaka na matembele. Papa elie na niveau na yo te, okokana nde ata na eloko te, oyoki ye na sango beso na eza nini? Akatela ndama lupangu, obomisaka na famille na yo. Mbala suka, mbala ya suka, komeka yebi te. Ifo nasala nini? Ifo sala, ifo sala nini? Natuni yo, po yoka, fo basala nini? Ifo basala nini po yo yoka? Po oyoka, olapa lupango oyo, ifo sala nini? Yaya, talaka niveau te, mwana aza niveau na yo te. Olingi okota ye eloko nini? Yo pena olingi okota ye eloko nini? Eloko nini olingi okota ye? Mbala suka, mbala ya suka, lapa lopango. Tala papa, bima yo ya classe na ye te, oza classe ya mona vie ya te. Osala besoin nini? Olingi nini? Natuni yo, toke, bima, toke, bima. Mbala ya suka, omoni yo oza mokie te, moza ya kokonda. Bima, toke, oza niveau Eliane te. Komeka koyaka lisusu awa te, ozoyokanga? Koyaka lisusu awa te mpo yo olapa Eliane. Ozoyeba te mpo nasala yo nini? Yo, ifo nasala yo nini? Yo mena mpo olapa Eliane, ifo nasala yo nini? Quartier mobimba bayebi na na mbongo na ngai, azobatela mwana na ye. Moto ya mbongo azokosa mwana kitoko. Yaya, nasali ONG te, naza moto ya mbongo. Nasali ONG te mpona bokola bato ya pasi lokola yo. Boni boko kende kokausa elamba mpo olata yango lisusu. Mbala ya suka, lapa lupango oyo, lapa yango, koyaka lisusu te. Boni boyoko, prière na yo esika ezali kuna esimba te. Mpo yo osala nini? Oza na eloko okoka te. Oh, boni ozotala nini? Bato nyonso bayebi na na mbongo lupango na ngai. Yaka lisusu. Nini? Réception. Mais lobo okitisa motema ke nazoyeba te, nakokɔta na makanisi na yo. Nzambe oni. Mama, déception. Ya nini? Eza te ke abwakisi ngai, eka na okóma boye, ye mpe azobima na motuka na bango. Natelemisi mpenza, natie mpena liboko boye, nakimi na mbongo na talon, na otemisa, amoni ne nga te. Yo mobali okotelemisa, ozotia ye boye lokola azokanisa taxi, seke na ndenge akotelemisa oyebi te. Eh, lembisa loboko, lembisa loboko, bakoluka bayeba eloko nini. Mais yango mpe te, déception. Nadendi, nazoya mpona kodende, namoni motuka nango ozoma, nasemisi su. Mais ntango otelemisi, bomoni esika okase je. Chance mpenza yango wana mama, occasion pene emonani boye, tokutana ngai na ya mona ngai mpena na bateni oyo, mais na raté ka boye. Omoni ete ke batie na kati ya motuka, bazomeme na morgue nde esili. Mama. Esili te, aza na bomoi. Bon maquillage. Kolemba te, kolemba te. Eloko ozoluka, diamant ebimaka na pasi. Kolemba te, kota na kati ya potopoto, kende kobimisa eloko ya motuya oyo eza na se ya mabele. Mpo olia mbuma kitoko, ozwa diamant oyo eza na bakara ebele. Soki obandi kodécourage lelo, okoperdre poids, operdre démarche ya mwana 14 ans, operdre beauté. Boto oyo nabimisi lelo boye na elongi, mama, yokanisi lobi so ezala boye misu lobi. Oza na baproduit na butu ya lelo, otia ata 8 couche ya fond de teint. Oui. Eh, tata mwasi. Blanche, ça va yaya? Ça va, tata. Papa za? Ok. Aza likolo to na se? Okoli mpe ko? Mama, makambo eleki na motu. Wani nyonso opesaka Nzambe. Nini yango obengiseli ngai ya mbalaka ata boye vraiment? Fanda, fanda. Merci. Obangi appel na nga? Modele olobi nango, naza na pension na oyaka sikoyo, natiki nyonso na ye. Pesa tante nosaki. Tata mwasi okomisi kitoko. Kitoko na makambo, Blanche. Yaya, tande mwana koli ekambo yango yeya. Lukaka déjà solution, positionnaka déjà mwana, okela ye wapi, akokende wapi? Mama, bima na wana bisolana. Merci, tata mwasi, nazoyo libanda. D'accord. Yaya, luka solution, tande Blanche, lukela ye déjà. Tala, mbongo ebengaka mbongo. Pire, c'est juste likambo nabengeli yo. Mwana oyo aza na mwana moke, efatanga na classe, koyela nga makambo pamba wana oyo ayo kosala te. Fia, nalingi tosola no bien, oza petite sœur na nga. Vie oyo ozomemela mwana, ngai naza nango d'accord te, naza nango d'accord ata mokie te. Comment onobalisa mwana très tôt? Pourquoi? Mpo na nini? Non, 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 laisse-moi le temps de parler, s'il vous plaît. Ngam nabengi yo parce que ntango osali makambo wana, ozwaki même ta temps ya kobenga nga to oyebisa ngai qu'est-ce qu'il faut faire. Mwana aza kose plaindre, ayepa na nga, azolela, azolela chaque fois. Fille, eloko ya liboso nazoyebisa yo, libala babalisaka mwana te na presse. Mwana, il faut ye moko apona mobali oyo ye alingi, mpe mobali, il faut ye mobali ye moko apona mwasi oyo alingi. Mabala ozolingi osalisa mwana ya mabala ya kala oyo baboti basangani, bake baimpose mwana mwasi to baimpose mwana mobali, ce n'est pas bien. Ya mibale, est ce que yo ozwa même temps ya kosolola même na bokilo wana, oyeba makantine eza nini, oyeba nini alingi mpo na mwana na yo? Est ce que osolola na bokilo no même une fois ya pamba oyo ozobenga bokilo, bovanda boye bosolola, osala yango déjà? Je ne crois pas. En plus, tala age ya mwana. Merlin Mbala abengi ngai, elle se plaint. Abisinga, mais Alain, comment tu peux permettre ta sœur abelisa mwana na age oyo mwana aza nango? Eza soni mingi mpo na famille. Mbongo ye na suka te. Api motu moko te abotami, ntango abotami na maternité, abimi na mbongo. Non. Komona bato nyonso to baa bapauvre na lelo, lobi na bango, c'est Dieu qui le sait. Nzambe moto ayebi lobi ya motu. Ce n'est pas toi yo okoki koarrêter vie ya motu ke motu wana akokufa pauvre. Non. Oyo ozolandana parce qu'il a l'argent, ndenge azwi mbongo wana, yo oyebi? L'autre fois, Espera Titi ayaki awa, abiyebisi yo via tika totika mwana ntanga classe. Yo olingi tozoyebisaka libala, libala, libala. Mais nayosi eloko moko, babotaka mwana kasi babotaka motema mwana te. Mwana wana aza na ndenge yo moto obota ye, mais aza na ndenge nde Nzambe abotelela ye, aza na makambo ne, aza na baprincipe na ye. Yaya, yaya. Non, non, kobenga ngai yaya te. Via, pourquoi okotala souffrance ya mwana te? Oyo ozoloba, ozoloba na monoko, oyo aza kosouffrir, c'est notre fille. Ye nde motema nde ezoswa ye, nde aza kolela chaque fois. Mpasi oyo akomona na libala wana, souffrance wana, yo moto osibir yango te. Yo ozomona kaka l'argent, ozomona l'argent. Non, non, mobali wana osokola nde nanu te, mais omona kaka mbongo. Via, mbongo Nzambe moto apesaka. Ta nde biso towuta ti tokomi lelo, malembe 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 malembe, Nzambe moto apamboli biso lelo. Toforce bana te. Na biloko moko boye totinda bana na makasi mpo na mwana ke subir conséquence moko lobi. Eza bien te. Via, tika mwana asala choix na ye. Yo ba forçaki yo na libala te. Patience la rose, facile à garer awa. Ntango obalaki, omoni ndenge azalaki na esengo parce que osalaki choix oyo ya yo moko ondimaki. Moto aforçaki yo aza te. Et pourquoi yo ndo forcer mwana? Coco mannequin, Christelle des affaires. Bango tuta bavandisaki yo via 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 osalaki choix na yo ti lelo yango. Yaya, pardon. Nayebi na mutu na nga. Mama moko te asouhaitaka mabe ya mwana. Yo ozo souhaiter mabe. Nazo souhaiter mabe te. Eh oui. Jamais nakoko ndima mbongo na nga ekende dans le néant. Ozo souhaiter mabe? Yaya, nayebi eloko nini nga na prepare mpo na mwana nga. Nauti kosolola na Chico Sengoti. Chico se ayebisi nga bivia, yebisa nga nao nini ezoleka mpo nazoyoka boye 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 mpo na mwana. Na explique ye, nga naza na mbongo. Mobali oyo nabalisi mwana aza na mbongo. Papa na bango baza na mbongo, baza na famille ya mbongo. Nasololi na ye, nalobi soki andimi kovanda libala wana te akokende pa Simon Luwa. Avandi na Simon Luwa parce que Simon Luwa aza moto ya mbongo. Azalaka na besoin mwana abala moto ya mbongo, mbongo ebotaka mbongo. Yaya, pardon. Yoka soni. Tika ngai navanda, nayebi nini naosala mpo na mwana. Maintenant toza ridicule. Famille mobimba, famille mobimba, bango partout. Ke biso tokobalisa mwana na makasi. Eza malamu te. Vandisa mwana, tika mwana asala choix na ye. Oza ndeko na ngai, s'il y a un problème, ngai nde nakoyebisa. Bato ebele ya famille bazobanga koyebisa yo parce que ozalaka makelele. Mais oui. Makelele nini yango nazala nango yaya te, yaya. Omoni nga nayebi. Tika ngai nasala, nayebi nini nalingi, nini nalingi te mpona mwana. Yaya, nakokondima jamais pauvreté ekota na oui, eza problème te, naolanda mongo parce que nakondima te pauvreté ekota na famille na ngai. Francine Mombo, ye wana mbala mama Adèle. Mwasi na ye. Francine Mombo ana mbongo. Mama Adèle famille ya mbongo. Ambala de soins to famille ya mbongo abali mwasi na ye. Abotama na mbongo. Abotama na mbongo, toyebi te, toyebi te. Ye abotami na mbongo, mwana nga abotami na mbongo, akuti nga naza déjà na mbongo na ngai yaya. Non, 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 non. Eosimba te. Esalaka nazo comprendre te, ezosalanga mabe makasi. Bana na biso nayebi te, yo moto ozofanda na bango. Mokolo nayaka kuna tosololaka, yo moto ozofanda na bango, nayebi te ndenge nini ozomona bango. Mais ba réclamation ezokontinue koya kaka. Brifi azolinga te, Brifi akomokende piscine ye moko mama. Mama Moyindo. Biso toyokanaki lokola mama Moyindo, bino affaire na bino ezokende malamu, biso mpe ezokende malamu. Bato na mbongo na mbongo babalana mpona koevite molimo ya pauvreté na famille. Via, omati na oseka boye, naseki pamba te. Via, oyebi ntango obengi ngai wana motema na ngai epasuki bo. Ngai na mama na ngai alobi ngai bi yango Via likambo nini boye, biloko ebongi na conteneur to ndenge nini? Me nzoka ndika makambo ya bana Via. Bana, bango nde kaka bazobetisa ngai mo. Kasi bamema makambo te. Sikoyo natiki bango mibale kuna kaka serré collé, serré Koloba boye. Babangata nga te. Ah, tika koloba boye. Do bana bazokosa bato. Ah, mama, tika na yo Via. Oyo kozwa tension na yo ya pamba. Hein? Sikoyo natiki bango wana te. Nga nazoyoka bango kaka na likolo kuna baosala ba programme kuna. Ye mwasi azoba biso sikoyo tokende wapi? Ye kuna Brice alobi yo te tokende anniversaire ya Major Bisadidi. Donc lelo journée na anniversaire. Donc moyen te. Oh. Ye solo nga natiki bango wana bango mbale. C'est vrai collé. Donc Martin Santi mabengi nga bisinga mama Via anniversaire ya Major Bisadidi lelo. Donc nzo nde solo. Mais Martin Santi mazaki na raison. Po alobaki anniversaire ya Major eza lelo. Mama, kaka Sikoyo ndimi awa. lobi. Kaka lobi mwana oyo koloba na nga mama, ça ne tient pas ici, ça ne tient pas ici, tout ça, tout ça. Aleli na kolela nga na bi non. Mama, omoni Via. Omoni to dio na biso tobandaki yango wuta bomwana mokie, kaka ndenge mibali na biso batangaka, kaka ndenge biso mpe tozalaki, mpe Tozolanda tozali. lokolo na bango. Ozomona? Ti eyei kokomela biso boye. Tolobaki yango jamais mwana na biso moko te akoki kobala na famille moko ya pasi te mpo oya kobotola héritage na biso. Kobotola kutu te. Akozala yango te. Kokotisa molimo na mama. Biso tovandi na Mont Fleury awa. Loba. Osi oyoka babwakeli moto moko mbasi. Epai Epai wapi? ba riche bavandi mbasi. Epai wapi? Oh, mwana wana bakangaki ye ndoki, babengani ye na ndako. Kuna babwakeli ye mpese. Osi oyoka? Ata mokolo moko te, Via. Mama, yango posa na ngai ezali. Yo moto ozovanda na bango, ozolala na bango, ozolamuka na bango. Nayebi, ngai nayebisaka mwana na ngai, nayebisi ye mama, ngai ata naza kuna te. Ma moyindo aza kuna, aza mama na yo. Ndenge aboti Brifi, ndenge aboti yo. Tomesana mama. Brifi alingi kokende piscine ye moko, kotika mwana. Alingi kokende mwa baloisir na bango ya mike mike. Yo yebi bana na biso, tokolisa bango bongo. Mwa piscine, mwa nini nini. Awa kutu papa na bango bandaki koloba ntango nyonso awa totia piscine. Totia piscine ndenge ntango akendaka epai ya GSK Kandolo. Amoni ke no baza na piscine na bango, la fille adorée ya papa na ye. Ntango bamoni kaka batie piscine kuna, yebi te nga mpe natia piscine na papa na bango, abi te, tika oya ovimisa mwana moto. Nde natika totie, totongi kaka ndako. Via, yo olobi yango eza ndenge wana, omoko na ndapo asalela ndenge wana. Mais via, tolobi mpe mingi, oyebi ke tolobi mingi. Via, bacaprice ya bana, yo oyebi yango te. Camarade na ngai, tokoboma na pwani makambo ya bana oyo. Français oyo eyeli biso koya, biso mo tolakisi bana français. Yebaka bana français yango ndenge bazalaka. Via, bana oyo bakoli na bonne vie wana. Mais via, yebaka yango, komoni bacaprice ya bana ezalaka. Bana babalani baza nanu trop jeune, baza nanu vraiment bana mike. Tala biso ntango mpe tolinganaka na mibali na biso. Via, yo oyebi te makambo nini biso osala. Kobanga ezosala ngai, moyindo na ngai, bakabwana te mama. Bakokabwana. Epai kobanga na ngai ezali yango wana. Yebaka toza écurie de combien? Toza écurie de 4. Obakisi moko. Na bino, na couple na. Obakisi moko, JC Kandolo. Mokolo ya baflate nde mama nga atiki yo. Nga nakomoki bafere na nga mosusu nde nakebo, nakei na flat te, nakei na flat te, nakei kotala Milene Bref. Mama ya Jason. Mama ya Jason ko. Ye bazosala flat. Baolo baflat sombo. Kaka nde mayele na bango. Mère des mères, mama na nga moko, mama Kalunga, batika o mère na ngai. Mama bana ebele. Kaka mars yango, tala ndenge otie bazelo na bato na tala yango, omemi nini yango? Eloko te, mama na ngai. Kolakisa bakwa, okobakisa bakwa to nini? Eh, mama na ngai, mama. Oke ndako ya Nzambe, oke ndako ya Nzambe. Mama, ndako ya Nzambe nde nini? Mwana wa kaka bilamba nde ezokoka te mpona batour. Mama, mwana soki abongi, yo mpo obongi wa mama na ngai. Mama onga natielaka fiere, onga nadendaka partout, nayebaka ke mama na ngai, mama Kalunga, mama oyo aboti ngai ndenge obota dia camarade na nga Darling, eza koka obotanga. Qu'est-ce qui prouve que yo kobonga? Epwani te mama, yo kosepela esengo na ngai te. Makopine, makopine na nga moko e yaya na ye lisu te. Yaya, yaya soki osalisi nga te, nde na osalisa nga ndeo na ngai. Yaya, ka bilamba te yaya, bilamba baforme. Yango bilamba ngo mpenza yo olukaka vraiment, babodi na ye ebimilako lokola babubu. Orgasme en réalité, eh. Moi, soki ozwa ata mwa 10 francs, yeba kobomba ata 5 francs. Ole 5, obombi 5. Omoni ngai na misombela bilamba nga moko, osoni mama na nga ke osombelanga. Sikoyo yo mbongo ozwa kosalela yango nini? Esika okende kolukela libala, biso nde babiere. Kanga light ako orgasme. Kende kolukaluka, olukiluki, otambola, ozwi biloko ya tai na yo. Kaka mwana nga nde eza boye, bilamba ntango ezongaka, ezongaka babendisa, ekomi na tai na yo. Et puis oza mwana mabe, mpo bilamba moninga ntango ozobendisa, kotia système ya surfilage te. Yo ozobendisa bilamba moninga na surfilage. Mama, babiso nga mpe lelo nazwi, eza oko esengo na yo mpe te, mama na ngai. Nga na kozala na nayeba te ndeni ngai naza ndeko. Soki bino bokontaka nga te, ngai na kontaka bino, parce que boa bandeko na ngai. Okontaka biso mpo oza nango te, mpo biso toza nango, yango nde okontelaka biso, okontaka nde. Mama, sala mwana alata bien, mwana abima bien. Darling oya camarade na ngai, okoma ndenge olati maputa, bobimi bien te yaya, lokwa mama liputa. Maputa boye vraiment, oyo ezaka ba maputa mpo nauti prière, yango nalati, naleki boye. Euti prière? Nauti prière, mama na ngai. Franchement, ma copine, en tout cas nani elamba opeso te, ni sengle, ni body, ni eloko naa nango te. Désolé, ma copine. Ya mama, nayebela yo boye te, ya na ngai, ya tokenda bashida mosusu, nayebo. Bongo oyebela ye boye te, ye Caritas. No bandola eti oti wapi? Nga mpe mwana kaka lokwa yo yaya, miyekola komilatisa. Nga nakoki bandola eti te ti suka wapi? Ofutaka nini na suka? Na suka lifuta eza nango te, déception. Yaya, oza mpe na ta ya bamaneke, okokende na boutique moko na Victoire, ozolata, otelemi no ata liboso ya port bilamba ofele. Esimba te, organe. Ça va kasi, mama, ngai ake na ngai. Yaya, ntango oyaki nga te, nabengaki, obengaki nga mpe te na telefone, olakanga ke nazoya. Donc oza. Voie libre. La voie est libre. Ça va ma copine, tobengana te hein? Olakisaki ye deja ndenge akopesa. Omoni moninga ntango abimi wana ndenge adindi. Malgré liputa mozotala ke edendelo ezali eh. Mais yo oza na nzoto ozokoka kodenda te kaka nde baloba moto ana kingo azangi mayaka. Tala nzoto nde eza boye sako aza lokola likofi ya chinois mais azodenda. Mama na osepelisa yo nga mwana darling kaka na nzoto mpenza nde naboye bilamba malongo nazala nango so nalati natandi nyonso na nzoto mama ndenge mwasi naza te eloo te noseduire brifi wana akoma ya ngai. Ata soki aleka na prière, oh non à la séduction, namona mpenza azala. Papa, papa, namoni fille moko aza wana. Ozalaki na rendez-vous na moto moko? Te, nani? Prière de réunion esilaka ya? Ebandaka 16 heures esili 19 heures. Ok, heure ezali. Kotisa ye moto. Kotisa ye nanu papa namona ye. Hein? Papa Ali. Nayebi ye isi aya koluka yo osalaka te mokolo yango. Mais oyebisaka nga te pourquoi ke ayaka koluka ngai. Bonsoir. Bonsoir. Ça va, hein? Ça va? Oui, ça va. Ton nom c'est qui? C'est la joie. La joie. Ah, je vois. Olobi nini? Non, nasepela kaka napesa mbote, topesana mbote mpo nde namona koleka na voiture. Donc esalanga bien yango lelo nakoti lokwa bayebisi ngo oza nasola no ata mbote. Connaissance kaka tosala ata connaissance heure moko soki ozoleka obengi ta la joie bonjour nga mpe so namoni oprifi bonjour boye eza. C'est vrai? Oui. Bon, ça ne dérange pas. Moi, je préfère la joie. Eza mabe te kosala connaissance. Nga na kosepela kutu tomonanaka so tokutani po esalaka bien. Je peux avoir ton numéro? La joie. Oh, la joie. Merci beaucoup. La joie. Butu ya lelo ekosila te. Ngai papi nakobenga yo. Wow. Papa Li. Merci. Non, c'est la peine. Voilà. Eh, Nzambe ayoki kolela na ngai. Yaya, nazoya mbangu na kasi kuna kuto te. Ngo bima ya tani ngo bonga ko. Eh, vanda na. Nzambe ayokaka kolela na ngai chaque jour. Yo moto banda okanga banzela na. Oyebi ke yo ozala ya denge. Po soki na na bima ko omona ka fo yo ya. Mwana Nzambe. Zela na pardon, baluka na mokolo. Omwa buzo bosalisa nalinga yango te. Boni boye ko. Mama biloko ya bien boye nde nazoluka yaya oyo mpe kosimba. Eh, yaya okolongola yango topesanga eh, eza kitoko ko yaya omoni nga ndeko no nde naye boko nayeli mama bilamba yaya wa ndeko na ngai eh, yaya nde naza bonga ndeko na yo nayaka kodefa kote mosusu teka epa na yo tala kaka yo maison na ngai eza nde yo nyovita camarade na ngai tomesana yaya tozalaki biso misato ngai yo darling Chance oboya Darling kotambola na Darling. Darling a mwa mabe. Oyebi te ke Darling aza mwa mabe. Oyebi te lelo nde sikoyo ndeko moyebaki aza mwa mabe. Bon, ah, ok, ça va. Au juste problème no eza. Hein? Ye elamo vraiment eza bien. Yo lata taille nini yango? Eh, o taille nini yaya? Kona? Eh, yaya. Bilamba lolo olata eza kitoko. Lipapa sikoyo olata numéro combien? Nalata 38. Ah. Mais ekufeli nango te mpo nga alata na nga tanya moke mo oyo mpe eza nango bien te yaya elamba olati kasi boni boye oyo eza bien oyo pene ekoka oyo ekoko te Eh, camarade na ngai eh, omoni ndenge ngai na ye boye kutuko naza na mposa te ke oyo eloko ezala monene ezala moke ngai na ye tene kodefa elamba epa na yo na na shida eh, yaya na na shida oyo ndeko na yo na odefa elamba yaya bilamba nyonso oza na yango ya bien pesa ndeko na yo luka libala Okazi tika na tika na makambo oloba na yaya soki nabetelo lisolo oyo osepela nango mpo soki ngai nabali eza bien na yo na bien na nga omoni eza boye yaya osala lokola toyebani te eza bien na biso nyonso omoni eza boye garçon moko aza kuna na nini na mofleri papi mobali kitoko yaya garçon wana nde eza boye nga naolinga kokende bateni ya baboye te naolinga bateni moko ya danger mpo namona ozala mwa biloko ya bien yaya naye kodefa mpo na ndenge eza boye yaya na presse nabala mpo na ménopause ekoma oya avant nde naza boye natikali na 1 an na 24 ans yaya natikali na 1 an soki na rate libala wana nga ndeko na yo nayebi oyo koyela nga na vie te soki natuli yaya eza ya mosusu soki okute na nzela boye na osepela te mpo opimai nga bilamba e eh, yaya ménopause etikali na 1 an ndenge eza boye brifi papi aza choix na ngai choix na ngai Brifi. Zela nanu zela nanu yaya mpe makambo oyoki na ngai nayoki na motema esali nga mpasi na vertige navanda nalala na mabele ou bien nakende wapi okeloba brifi wana aza choix na yo mobali nde moto asalaka choix mwasi te biso basi tozalaka wana kaka mpona koloba ke oui ou bien non yo soki ozoki oloba ke bifre aza soki choix na nga yo bibi basi nio yatambola na bango mponi bi bajeune fille olika mobali nyonso omonaki baa na mbongo olika kokende kaka na famille wana e yaya mpo na nini tala mwa libala eh, soki mobali ye moko moto asali choix na ye ezalaka bien mobali soki yo mwasi ozoforce libala nde ezalaka bien te suka nango kaka baproblème ebotaka eye eloko nini yo ozoluka na kitoko no oyo oyo mpenza oza bomwasi mpenza boko oluka te kotamba na nzela mobali mpe abengi yo foki kaka koluka eh, bifo place avandi tanga lovita nde na ta age oyo ngai naza na nazozela nzambe apesa ngai mobali na ngai mpo so lelo nabali mobali abengi ngai ngai nde naza bo mobali ano aoniokola ngai te omo bamikolo bavandi awa bango bazozela ta na bango nzambe apesa bango libala na bango yo oza na omona moke ozowela nini okoforce libala okomi kuna oboti bana 30 se mobali akomi olobaki ngai nabalaki yo te moto akolukanga tika koforce libala libala baforce yango te fozela temps ya nzambe yesi mobali eyaya nde naza boye na na bilamba te bilamba nyonso nakende otika presse mais tellement lobaki kozobima tokende kaka okende ata bodi mona pantalon lata ça va toki kasi te toki Okazi, yaka te, ya bona lobi mabe. Ye azomonaka bato lokola indire bana indire mwana na ye ya buta ya yibi ngai ya yibi kombo ya katakata ya yibi seri ya diango diango bato balukaka diango ezalaka ngai ya yibi te eh. Nani makila makila Me baza kubiaka yo. Na yo pe pusana. Eyo. Mutu mobima mipesa deja kombo menga. Sikoyo menga wana lokola so mipesa na yo kombo makila. Omiyeba na yo ke kuzoka na yo soki na maboko ya bato soki ndenge nini nalingi nayebisa yo toparelele sati suka ezali lelo oyiba yango nawuti pai mokonzi mboka apesi nga autorisation yango imoni nasimbi na maboko na ngai lokola botila biso eloko te Toyibi mpe mwana na yo te soki oloko te ye wapi tofandisa yo mingi kobanda lelo tolingi toyere yo kota na ndako oyo ezali ya yo kamata bima lukenda na yo na yo mwana yango wana kamata biloko na yo lubima soki mama na yo to mama na yo ndenge aza boye yebisi yo biso tozali batate na yo akose yo voilà soki akose yo mpe antoine azalaka tate na yo yebaka eh, kobiaka biso te kosimba te ozalaka mwana na biso te oyoki tokomisi yo mpe monene bafufu lie ekoki lobima na mama nalobi na bino lobima lukenda biloko nani oye bino ma kamata soki ezali ya yo kamata ma kamata soki oyaka na biloko nyonso ezali ya yo kamata yango zela zela bakomona papa kolotu papa zela papa Na bametoka ekoki ekoki ya bango likoki mema libonga lukende kuvandela soki nokuvandela wana nalobi mwana na biso te kumeka kosimbanga te kumeka kosimbanga te tala nakuyebisa yo soki ye mama ne yo makila ayebisa yo mwana na ye ke antoine azalaka tata oyo boti yo yiba yango akose yo ezali masongerie akosa yo nalobi na yo kanda yokanda oli bino tozosakanaka nini na biloko ya antoine eh? Antoine ayebisaka verite mama papa nanga nani papa nanga nani mama papa nanga nani eh, tala yo te tala yo te komeka kotala ngai te kotala ngai te alobi leo papa nanga nani papa nanga nani Nzambe nasali nini na mokili Lulemba nzutu te lukamata lukenda. Oh. Chikutangile, chikutangile wana ah. ya mbuka leo. Ya bango ya biso te. Oyoki moto batimba moluwa. Moto batimba moluwa akram. Akram. Akram wana nini ya biso so yaya. Elingi kuluba akenda azali mutu na biso te, tuyibi yo te, uboti na biso te, ozali pe ozali na die, tozali na yo na die moko te. Na ndeko na biso luboti te, ibongo sikoyo ofandeli nini? Ça va. Tobengani yo na volonté. Kenda buta courage, kenda na yo. Kenda biso eloko te. Nanu ozosakana. Lukanda, lukanda, lukanda. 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 Nini yo lisusu? Esili kaka. Mobimba ya twani. Ebese tobengani bango yo mpe mobimba ntwani kaka oza kokanisa yo. Oh. Ressemblance ya ntwani mobimba ezalaka yo. Ezalaka yo nde bilali. Antoine, tala bolidingi no. Antoine, tala bolidingi no. Isidi. Aya, bana mame, bana tate, bana mame, bana mame. Aya, aya, bana mame, bana tata, bana mama, Antoine. Antoine mobimba. Antoine. Antoine mobimba. Tosola bien. Mère nanga zela nanu. Mama, eh, mère nanga. Mère nanga oyo ya yo. Mela na bandeko na Explique nga nanu ezalaki nanu ndenge nini nayeba. Sœur na ngai mpona ndako te, mpona ndako mama, nakoti na kati ya lopango nao nakota te, ebongo django vrai jo papi na nga, brifi na nga, vrai musicien te, yaya na ngai te, oza moto ya vision. Opesi nga raison. Moto ya vision, badirection solo yango olakisi. Tala, nga nalingi bongo, fo sala tout garçon, il faut ozwa ye akoma ye ndako nini, fo kota kuna. Yaya, tala, omoi nde eza wana ko lupangu wana etika ya ye mpo papa abongisa koli na ye, héritage nyonso etika na maboko ya papi na nga, wifi na nga. Tala, santine na bango ayebisi ngaki bato baobeta batu, baobeta batu, yaya, mpo natikala na mwindu na nga oyo, mpo natikala na ngo. Ozwi liboma, eh? Mama, papi na ngai ye, wifi na nga e, mama na confirme salon o, pardon, epa Gilka, pa mama Jili Ilumbe, esika bobongisa biso, boconfirma babote na biso, toke kuna mpe baconfirma ya mautiko boye te, fo mela mela. Yaka obakisela ngai yawa, nga mokolo makambo opesela mbongo moke, yaka yaka obakisela nga. Moni, ça va, j'espère masolo yango esimbi quoi. Lea, oza bashide. Longwa kuna, bilobela. Shide elesi nga boye nga. Ah, bino bokenda kwa mpambana. Bakisela ngai nde. Eza ngai te, nga na yango. Naopesa, eza nango. Kapeti na ngai, fongola misu e. Fongola misu, peti na ngai, kolalisa te. Nafongoli yango, nafongoli yango. Tala, ngai ti motema na ngai okita ko soki okoti na ndako wana, motema na ngai ekiti. Eza koti nango. Oui. Oui, allô. Ah. Doudou Nganze. Ah, yaya. Yaya, Doudou Nganze, ya na ngai natiaka motema pa na yo. Ozotika ngai ndeko na bino nakufa boye vraiment. Naza na problème très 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 sérieux, yaya. Liloba na yo, nazoka yo. Yaya, naza na problème moko très sérieux. Mpo na kozanga lelo nakomi humilie partout. Nakomozanga na propre bolingo na ngai. Bato ya mokili bazobosana keno tokuta mbongo awa na se, tokotika yango awa na se. Naza humilie, donc bazo reconnaître kibomoto na nga te, yaya. So botiki nga, nga motu na bino, bokozwa kaka ebembe keno nakufi. Pardon, botika ngai te, naa na problème sérieux. Donc ndenge naza awa mpo kobotama kimobola na yo, comprendre keno eza lisumu, yaya. Donc bato ya mokili bazobosana. Ah, Nzambe na nga, donc nayebi te. Donc nga nde naza awa lokwa nabotama mobola, ekomi publicité ya bato ya mokili. So nalingaki elinga mwasi, yo oza mobola, okokɔta na famille na biso te. Donc nabotama mobola, eza mabe. Mama wana asopelanga mai, fo mona mama ya fille nga na vivaka na ye, nake koluka mwana, asopeli nga mai, alobi nga mobola, pauvre, nakokokɔta na vie ya mwana na ye te. Balobi lokola biso toza na famille ya mbongo te, toza babola, basuka na bapauvre ya Kinshasa. Donc bapimeli nga bolingo, soki botiki ngai mwaye te. Dudu Nganse, ndenge naza awa, soki ozomona nga, soki oza na telefone emonisa naza ya kofukama, soki mpe ezosenga nalala na mabele, yaya, nalala mpo boyede ngai, bosangana na yo na Ambara de Saint Ouen. Nayebi Gambala de Sento aza motema malamu ayedaka bato. Ngai naza ndeko nayebisa ye. Nayebi te. Donc tuna ye nanu, tuna Mbala de Sento nanu. Nalingi nayeba. Ere Julie Mizidi abalaka ezalaka ndenge nini? Bosalaka ndenge nini? Po ye mpe aza mobola mais abala quand même, a se retrouva. Bosalaka ndenge nini mpo bandima bino na babokilo na bino? Loba mwa mbangu, loba mwa mbangu. Yebisa Fiston Malula soki technique mosusu ezali ya ko soutenir nga, bo soutenir nga pardon mpena. Mpo lelo Charly Malula akoma heureuse na bolingo na ye, aza mpe na bomengo mingi te, aza mpe kaka mwana mobola. Nayebi te donc naza sous na espoir te, natikali espoir na nga soki eza mpa na bino. Yebisa Charly Malula mpena donc ndenge naza awa soki atiki nga nakokufa pardon. Hein? Bosala mwa effort. Donc nga moto nakomi suka na mobola, donc na concours ya ba mobola ngai nde moto na mene. Donc mama wana nayebi so fo mona ndenge aemilia nga, asopela nga mai, abengana nga, donc alobi nga naza mwana mobola suka na pauvre. Ye petit, nayoki, ok? Nayoki, nayoki yo olobi trop. Donc mwana pauvre ya suka ngai. Nakosala. Allo? Allo?